kotisa babulami na etelo boyo ya santo. Pe olakisa lolenge ya kosanje la katango nyonso kombo na Yesu mokonji. Soki mosi ya netola kamasiya na ililingi pe na lolenge ya nyoka ya ebende kuna na esobe ekomitango ya kosanje la masiya na polele pe kotanga kombo na Yesu ezali koloba kombo nyonso. Nzambe wa ndima kokabola bokonji bwaye na biso baye tozalaki na se ya bowumbu ya Satan pe akomisa biso basantu na ntina kokokana na ye mosanto azali. Kombo bipai etangamaka bikomba bazwaka bana. Haleluya, kombo elongola biso na bowumbu ya Satana. Kombo na Yesu, kombo oyo epesamela mokili na ntina ete elobi koetangama na mokili epai ya bato. Yesu Masiya, tika na sanje la kombo na yo. Kombo epesamela mokili na ntina ete lobiko etangama na mokili epai wapi butu nkolela pe mikakatano ekomama na mitema ya bato. Kombo elatisa mokili lamba asika oyo moto moko te akoki kolongola yango. Kombo oyo ekamuna misala ya Satana lokola mosali mafuta akamuna kambila mpona kobimisa mafuta. Kombo oyo ememaka bomoi epai kufa elobama. Kombo oyo ememaka lobiko epai bokono ewumela ntango molayi. Kombo oyo epesaka biyano epai wapi mituna esukisa maelemi ya bato use. Kombo oyo ebikisaka bokono oyo esukisa maele ya minganga. Kombo oyo ebimisa maele ya bato liboma na ntina kotalisa ete moboko ya boyebi eza nde yo Yesu Kristo ya Nazareti. Kombo oyo etanisaka tongo na mitema ya baye bawumela na butu ya mikakatano. Kombo oyo emema lipamboli epai wapi mobondo elobama. Haleluya. Kombo etiaka makele makasi na matoi ya baye bateka bomoi na ntina ya mbongo mpe na ntina bisengo ya mokili. Kombo na Yesu Kristo. Kombo oyo basantu akala basakola. Kombo oyo eningisa mpe etengamisa lifelo mpo na libela. Kombo oyo esopaka ngolu ya Nzambe Tata likolo na bato. Kombo oyo elongisaka bayengebene na bitumba ya molili mpe ememaka pole mpo na kongengisa banzela ya babu. Shalom, shalom, peuple de Dieu, nayebiki koza partout dans le monde, koza tellement ebele kozolanda losambo na bino ya lamentation oyo ekambamaka na mwana na bino, leki na bino, ndeko na bino. Na kombo ya évangéliste Jean-Robert Fumu, le commandant de bord, le fils du Père. Tika Yesu Masiya Nazareth, oza Nzambe Tata na biso Jean-Paul Mayata, asala bino bolamu, et apambola bino nyonso oza branché na De La Foi TV. Nzambe wana ozanga te osala bino bolamu, et na ondimaka ndeko oza disposé ce soir. Pona koluka Nzambe wana enandima ke Yesu Masiya Nazareth akomimonisa oyo aza Nzambe solo mpe Nzambe bomoi. Bien aimé, nayebi ke oza pre mpona losambo oyo ya lamentation. Nabondeli okotakota deja bandeko oyebisa bango toli tosambela. Celui qui est capable de prier est capable de tout, est capable même de pousser ses limites. Non, dis-moi que le sang bon à yo, que yo pousse à ma limite à vie na yo. Ouais, la zone dit ma kambu oyo, le nyo kola kayo, nanzela le sang bon, c'est possible, au pousser ma limite, c'est possible, au long la mouesa la moussika ya vie na yo. Situation à les oignons pour la yonne et le bien-aimé. Problème, on est comment on les dit ça, mon frère, ma soeur. Maintenant, c'est là le sambo. Laisse-moi te dire, mon frère, ma soeur, c'est possible. Il y a qu'on pousser ma limite, wana. C'est possible, ma kambouana nyon, ça va être fort, mais la vie na yon. Et le moi. Et le moi. La zone du maquet. Nzambe wana aza na possibilité ya kosala yo bolamu, aza na possibilité ya kochanze badone. Nzambe tondimela aza malamu, nzambe tosalelaka na sefsa aza malamu. Bien aimé, mpona nini mpasi na yo koye kosila te? Mpona nini problème na yo ezopersiste kino lelo? Bona mnini makambo ya vie na yo emarshaka te? Ezani
te ti kana tuna na mo tuna esa problème ni we ko ko si la te we si soit forme na vie yo. Il y a des fois qu'on va expliquer bah, tous tes problèmes. Vous avez la grandeur et les cambous. Vous avez la grandeur et les cambous. Mais tu le problème est que vous avez le côté de vous soyez sous ma sienne Nazareth. La situation est un problème. Nous la possibilité de voir la situation. Bien-aimé, on l'a dit tellement mis, on a un problème. Problème, on est le problème, on est dérangé. Problème ou un ici au Bongi. Problème ou un au comment tout n'a vu tout n'a ébélé. Tu connais les misérables ambassades. La sépelle la job. Dans le passé les qui est ma casse. Dans le souffrance et Mathieu. Job à l'obi je sais. Alvina Yebi. Alvi GC. Na Yebi. Que mon rédacteur. Mon siko linanga. Est vivant. Azana Momo. Et il se levera. Veille à côté le mort. On a encore ta situation. On a encore ta licamboué les lissanga. On a un bébé sa condamnation à ta mission à famille. On a un bébé sa manière à l'ibote. On a un bébé sa coucou et sa masque de vieillesse. C'est possible. Bien aimé, la zone de ma canicina yo. Votre côté à la lossambo la mission à lamentation. Dans Jérémie chapitre 15, verset 18. My God, mon Jésus qui est de Nazareth. Jérémie chapitre 15, verset 18. La sepela naba la tata naba Jean-Paul Moyen. Bonsoir tout petit verset. Bande ou souba koma rapola en rappelé bandinga ou bakota si maba y va vexer ni tota. Jérémie chapitre 15, verset 18. Voilà Jérémie à Zoloba. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Jérémie a solo va bon anini. Pourquoi bon anini pas si la naï? Et aussi la thé. Bon anini pas si la na. Et so koba se ko koba. Oh, alléluia. Jésus, Jésus. Nazomi mona mama moko, nazomi mona papa moko. Ndeko moko azomi tuna ba question. Nanzela lo sambo a lamentation kolo ba ete. Mona nini pasi na nga ezo umela. Mona nini kozanga mukande ezo umela. Mona nini libale ezo umela na vina nga. Mona nini kobote ezo umela na vina nga. Bien aimé, on a nini kobote so kumela la vie à couple la vie. On a nini santé na yo, ezo simbate. On a nini okoko koma kamo umba wa kiss. Pourquoi? Pourquoi?
Jérémie a solé là, a solé là. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Bien aimé, bonne année, pas sinayo, les oscillateurs. Bonne année, Nicozan, à Boukane, les oscillateurs, les autres solutions. Tita Monini, ma commune, à yo chômeur. Tita Monini, ma commune, à yo maladif. Banana koma onyo kwa mana insuffisance rénale. Tita monini na oswa solution. Jérémy a solo wa pona ni pasi na ngezo umbele. Asuki wala te. Alibi pourquoi ma plaie est-elle douloureuse? Pona ni ni pote na ngezo kawukate. Ni potel en aïe et son même pas si ma casse boy bien et bonjour San Bernard son à l'ensemble à la matation aux arts à la moté messieurs et son cas ma pota moté manaïe c'est comme un conseiller moté manaïe comme un contangui sa maquille à la patte. Motema na yo espoir ezali soute. Makasi esesili yo. Ekoma soko zana bato ozoseka. Me soko tikoli yo moko maya miso ezokita yo. Mpona nini mpasi ya boye. Mpona nini minyo kwa boye. Bonani, Jérémy a son bâtisse à Colombaïté. Pourquoi ma plaie est-elle douloureuse? Elle ne veut pas se guérir. Bonani, du potaoué, l'ico bigate, l'ico kaukate. Bonani, passe aux ans à Moukane, l'ico silate. Bonani, passe aux ans à Bana, l'ico silate. Yesu Masiya Nazareth Nzamba Bomo et Komami na Makomi na Nzam na Israël et Komba Ozalate et Komba Obota même 7 fois Liloba Oye Bona Nini Eko Gisama na Vina Yote mon frère ma soeur Bona Nini Eza Nini pourquoi ils ont conquis sa matin. A lui potalangezo kaukate. Potalangezo kaukate. Pourquoi? Bien aimé potao zoka. Na yebite pona nino zoka potawan. Peut-être zoka pota pona ozanga mukanda. Ozoka pota poma deseva yo. Ozoka pota poma mema yo. Na esika oe sengele te ba mema yo. Ozoka pota pona ba realita mokili o. Mutu abengi sayo koma kuna adeseva yo. Mutu kendela koma kuna arejeta yo. Pona ni pasi ya bo. Yo zara raso motu pasi esili koto makolo pasi. Soyo makolo esili rimatisme. Kuna eblibu mupasi epai. Tuko beta beta pamba pamba. O kolo na biso Yesu Masiya Nazareth. Na ekulusu babeta ekotia nsube. Boyo yoka lisu mutu pasi te. Pona nini tao nyoso mutu pasi. Pona nini mutu pasi. Pona nini ba problem na Yesu kolo.
bien-aimé la ministre, so pa motema na ye pa yanza. Ole la liboso na nzambe, pona ni pasio ezo sila te. Pona ni ni kozanga li bale ezo sila nga te. Tala ajo komi na mo ma sem. Mon frère, tala ajo komi na mo. Mwa si azate. Osui mwa si otiki. Osimbi o otiki. Ok, osui o otiki. Tiwa. Ata pasi a mo minyoko. C'est possible d'être à ma côte à ma capola. Maman, ta papa m'a déclaré hier, hasard puissant. Ma camboé simba isouté, comme malibanda te, et l'ike de païenza. Bo simba nana le sambo met dans la main. Zambé wana ko répondre, bina ko bongisa. Yo zambé na mawa, yo kamawa la peuple na yo. Tu es content de la ngoluna yo. Bolingo na yo pona biso bana yo. Yala bolingo na yo zo tinda biso to bele na yo ce soir. Olo yo lingi gadi. Eh, kolo lingi biso mi. Ata ko apasi. Olo yo na kubu idaka. Kada na zala kibi tele gado. Wane linge zala isute. Olo kota ki gaosu. Yo olo kota ka upe sitina. Nous avons autorisation à continuer même le territoire.
Olo apesa na yoni Olo zawa Salimika Alléluia Nasu disera yoni Opesa yoni ni chino Olo apesa Salimika Kota la pia mama Oya zo sambela na bisho Apesa yoni Papa oya zo kekse Depo la ibota na yepo na fina yi Olo yoni Adeko ma zo sambela Olo visite mamo Bailanga na kombo na yo
bendela no kumbo eza yo Yesu masia Nazareth. Bona nini ndeko azomona clair te. Bona nini azomona clair te na vina ye. Bona nini libale boye kimie. Bona nini musale kimie. Bona nini azana pika te na maluma te. Atambula na obaba yo. Alléluia. Baina yo na kombo na tabula. Il y a de quoi moi si elle longue que ça.
Soki olobili loba moko na vie na ye réussite totale. Kolosala quelque chose. Lobela ndeko moko oyo akomi na suka tata. Oyo bamépuise ye mingi. Oyo basakani na ye pe mingi. Oyo bafingi ye akomi na suka. Tata longola soni ya ndeko moko. Longola soni ya ndeko moko. Longola soni ya ndeko moko. Nazondima yo o kangola. Yo o salabola. Sala peple na yo bola. Nasambela ki boye par la foi. Na kombola Yesu Masiya Nazareth. Waza nzambe ya mon père Jean-Paul Mayen. Beto bondile na ondibo. Amen, amen, amen. Bien-aimé, bébé, la Yesu Masiya Nazareth, mabo. Bien-aimé, mabo, pour la yu mata, milolo na yu mata. Bébé, la Yesu baka kundila. Yu mata, yu mata. Zambé wana zana bomo. Azo mérite, mabo, pour la yu. Tika zamba salobo lab. Yo oza ki bon chena de la foi TV. Oh yo oh sambe la kalabiso na tranche à la matation. Tika nzambe wana salobolam. Kande ngo sambe la biso nzambe wana kokisa baposa motema na yo. Nzambe wana pesa yo oh zo luka na pokwa na lelo. Nzambe wana yo kalo sambo na yo pe ayano la yo. Na gombo na Yesu Masiya Nazareth nzamba solo pa bomo. Nzambo to nimela na CFC. Nzambo tata na biso abele la katango nyonso. Oyeza Yesu Masiya Nazareth. Tokomi na suka ya tranche na biso ya lamentation. Nzamba pambola bino nyonso. Bino bosambeli na biso na tranche ya lamentation. Apambola bana CFC, apambola bana de la foi TV, bana Kodev, bana notre père partout dans le monde. Nzamba pambola bino pe asala bino bola. Apambola mon frère Aiskandu aza sima kamera. Apambola ndeko eritio azalaki na biso akompanyaki biso. Apambola ba partenaire nyonso emisio ya lamentation. Asala bino bolamu pe akokisa baposa ya mitema na bino. Ezalaki mwana bino, leki na bino, ndeko na bino, mohumbu na nzambe. Na kombo evangeliste Jean Robert Fou. Le commandant de bord, ndeke bana tata na nga balinga obe. Soki nzambe wana azongi te na pokwa lelo. Tokutani moko na jeudi pona lo sambo na biso a lamentation. Bien aimé, partagez ma lien. To aimé vidéo, to commente. Po satana akufa son. Tika nzambe wana sala bino bola. Babutu malamu. Ciao. Tine bisenga mokili. Kombo na Yesu Kristo. Kombo basanto akala basakola. Kombo yu ningisa, pe tenga misa lifelo, pona libela. Kombo yu sopaka ngolu, ya nzambe tata likolo na bato. Kombo yu elongi saka, bayenge bene na bitumba molili. Pe memaka pole, pona kongengi sabanzela babulami. Kombo yu ebimisaka na libulu, ya mikakatano pe ya kolela. Kombo yu kausaka pinzoli na miso vae bazoleli. Kombo yu zongisaka na bomoy, oyu siye kufa, pe siye kauka. Kombo yu zongisaka na bomoy, ata oyu siye kundama. Kombo ezongi saka na bomoi, ata mikuwa kokauka. Kombo yo etani saka tongo na mitema webazo ume la kata mulili. Kombo ezali kona ba kombo nyoso. Kombo etanga makatango nyoso solo. Kombo ekomaka elonga na mitema babulami. Epai kombo etanga makamakambo ebongo anaka. Epai kombo ezo tangama mitune ezo sabiyano. Epai kombo etanga maka, haleluya, wezala kipasi eko makapete. Epai kombo etanga maka, haleluya. Epai makambo mwona na kipasi, mitune mwona na pasi epai na bato mayele. Kombo na Yesu Masiya komisa yango pete. Kombo yo eme maka esengo, eko seka, na bilongyo ebeba na tina mitungisi ya pasi ya mukili. Kombo na Yesu, kombo nzambe tata, kombo eningisaka misala ya satana. Kombo ezongisaka na bomo, kombo ebengaka na kuzala, eloko etikala kuzala te. Kombo ememaka esengo na bilongi eseka kala. Kombo emema assurance na mitema ya bato. Kombo emema lobiko na bomo ya bato. Kombo emema elonga na kati ya bomo ya bato. Kombo ezali kona bakombo nyonso. Kombo epai etanga makambo ezobongwana. Tika tosanjola kombo na Masiya.